disposition de la famille des Zadiawa, au coup qu'on présente les choses, aux Andéli Minabango, puis aux Andéna qui vont aux Andéli Minabango, parce que. Oui, ça va pas la taille, les alors on va venir à awa ezali ezali kuna nai me kubanda kwa mmoja oyo ezali mwana ya mama mwana mama to ezali ke mwana mwasho na kwa mimi ni kwa mwana mwasho mwana mwasho yo kwa ezali peke yake ayaki azoke la ayaki asaka kwa problem alato kwa mwana mwenye dite ngasi kwa nataka kilomi. Et comme ça, que ça va pas bien pour aller à l'agriculture, au bout des caracs, les règles de la loi, les matériaux, à midi, mon ami, il vient à Katsinaé, moi, à Oyo, à la Libre, à Katsinaé, là, maman Oyo, à Zalinetti, Kolo Pambo, Oyo, à Zali, et puis, à Bassapé, à Tarantin, il vient à Zoran. Mwana tangu ya tsaya na ndako mwenye ya na mwana aye na mwana totoni ni pa na mwana tangu basuni na ndako bafani na kiti mwana lobi ya solo tokana kimai na yo toki mama mwa solo tangu operaki ndenge basi basokola na kikoso tangu ya sokolaki ba mai oyo asokolaki na mwekele na se nde mama oyo azali general na kiloki azali basoda na ye. De atinda ki suko mwana oyo bango akei bake kozwa mai atina mwanage bake yango na kindoki ntango bake na mai oyo na kindoki ezama mai moko ya mabe boyebi mamai yango eparapre aparti ya mai oyo nde bablokaki regle na ye babloke mpe kobota na ye esikozolanga nde mwana na mawa ya puissance ya nzambe wana saint esprit esaisir mwana mwana nde mbala moko alobi na mama na ye po mwana azali mwana ya mobali ya mwana mwasio ayaki na kindoki na ye apa azwaka lopa elepar mamoyo te etan baye kokuta na solo na lopango basali ekipe mpo baloka nde baye kotravaye mwana mwasi tango ye mpe aye oyo azali grand frère azali petit frère grand frère ya mama oyo ye moto azwi na mboka mama oyo azalaki mwasi ya nani ombani azalaki soda ombani azalaki nani donc kote ya mwana mwasi mobali nde abengaki ye na kinshasa ntango mama oyo ali na kinshasa papa oyo aza na ekole aza na mamituka aza na boucherie aza na biloko ebele ebele hotel mpe lisusu biloko nyonso ebandi kokufa mituka ezokufa ndenge aza boye nakanisa ye na taxi aza na motuka te moto amoko ebele epa na bango adrese ezala albembe 269 na lingwana biloko eza nde na koto eza na kaebelembe 269 attends d'abord, on n'a pas le problème en pression Nico. Si vous voyez comme ça, la grande raison pour cette localité, on va vous ramener les salaires. Si vous voyez comme ça, la grande raison pour cette localité, maman, Asa, pour conserver la soudan, pour la soudan, la yébouna, la travaille, de la yébouna, la yébouna, la yébouna, la yébouna, la yébouna, la yébouna, papa a l'ibakati, a la nouvelle ibakati, a la nouvelle ibakati, a la nouvelle ibakati, soko lobi ka ndenge wana asiliki exactement apesa ye non confiance imaginez vous na age na ye atya ye gérante ya ekole ya hôtel donc ngai azoba na biso ya bato ke je ne suis pas son sang je ne suis pas son fils papa na ngai azobaka na biso ya bato son sang c'est sa sœur moi je suis issu d'un autre sang donc embrasse mosusu matila mosusu akoki koyokela mutute akonfredir awa akoki kokonfredir awa te donc soki koyokai na mokali awa wi ntango bozomaye eza lobi no kaka no wana ya lelo papa azalaki avute
na niveau moko ya ke aliki consentir mwana na yete azo sentir kaka ndeko na ye akabati mama mkolo oyo ati gérante ya ekoke ya hôpital hôtel bino moko comprendre mama ango akogéri hôtel amudeli nini mokindoki et surtout azo yebisa mwana na ye ke yo oza makila na kati makila na ye ezali kaka ndeko na biso enfance yo lobo azobenga na mwana naye oyo na ntima chambre eyekosala ki papa balondi batemena makambo ezali soka nde mama basi bakangaki deja garson oyo bakangaki na nzete moko ezali na lopango na bango mpo baboma ye me eyekosala ki mokolo moko subitemaka boyo na badelivance wana ndeko espiritiliyaki lokokataka na nzete kata wakati nzete alome bango na nzete yokateki nzete ndenge na kati ya lopango fupe moko ebimi ye alongwe akeye papapa kuna akefuta rapore papapa ke batitele bakuluna pero ya ata verifie information atibeli bourgoumestre comme structure grande autorité bourgoumestre atitili biso bapolisie bapolisie bazali kokanga batu bainocent alors ntango bazalaki koketa wana toyokaki deja information makambo wana ya vimiolo alors nayebisie papa ke kosala eloko olimosalanga te yako verifie nano information lokola yoto apesaki information wana azalaki sur na ye atitre bapolisier alors nayebayokake bakangaki ngai na singa ekeisinga tata akati nzete liboso baza kosengela tata mpo azoboya ntango na kati apesinga autorisation na kati na bandeko nazaki sutu basiriki mpo nini na kati na bino na kati yango oyo ekosala te oyo ekoya eya me nzete moko etikali na na silise disila na okenda na okata mpo lisusu aobakasi nzete wana ezalki nde eli okopesa information wana nzete nzete ezalaki nzete amanga oyo akangelaki nani mwana yaye na ye alobi ke ndenge alingi adomine biso na kati ya fami zela nakangaka ye na nde yango akangaki singa azwi na yaya na soki amandeki na bango abwakenie malade asali babysitter malade ya mer eyekosala ke ndenge siko ntango ye ayokaki deja information ke bakangaki na nzete ayoki dezalake tata mwasi aza na kindoki nde esaliki ake kokata nzete ntango akati nzete bamoko nde kolonga ntango akati nzete eloko desalinaka kindo ntango akati nzete ntango na ye na ekliza na zongi nalali kabo namona mamadimenga na ndako tokei tokei asimbinga na liboko tozokende kaboye nga atikinga na nsima ye liboso akoti deja bamoko na ndako apaoje akoti na oyo akoti na ndako na ye azotuna mwasi na ye ke wapi mobali na yo wapi mobali na yo po soki mobali na ye azalaki boya komiyeka na butu wana poke abimisa likolo na makambo oyo ekomaki abimisa likolo mpo na nini na kati nzete abungisi biloko nde ebele kuna ashoana yo ozalaka priere asko ake koloko na ndako wapi wapi nzoka mbi olali awa ifokokomana mpe na priere osomaka ye alali awa sikoyo général ake koloka ye na ndako mpona atumi wapi ye ye mpe akomana na priere soki azalaka na ndenge waboma ye mpo alobi ye azokota na kapusa na kamango ali kodomine tobe esaliki bamfute papa papa akipe mwana te akipe kaka ndeko na ye amen donc ndekoka yakomi gérante ya hôtel loba kasi ntango eyekosalake na minute wana mpo basala moyo wana sepeli te kokota bapesa moplace papa so eyekosalake mwana ntango bafanda kati ya ndako na bionso ya fufu tozofanda na yo mponi bosalinga boyebi mama na yo kelo mawa nakede bandeko yango nde tozolobake makambo tozalango ezali foi spirituel na dimension tonga nazoformele bino ezali dimension yake yo moko nde kozwawa na mo desi facile mikro tozalango eza nzoto te eza molimo
Okon apè la dimansyon la kokeni. Nan yon kokeni. Amen. Okè ou su yon kon la kido kou. Yon mè ti bavou la kimi bavou. E se pi yon sanè. Le lè yon komi, ba kreti bavou komi la konsante la, jambou le fwale, ba kreti kou lo kati la kati yon krizi. E sa pas. E sa pas. Donc, dans la moi, à côté de mon esprit, à qui a signé mon langue, qu'on a d'aller danser à côté, à qui a joué mon langue, à y en avoir mon langue, mais normal, par mon livre, à l'élan de mon âme, à si ma mort, à si mon langue, à ma soeur, à baisser mon langue, à jouer mon langue. Et le coup, la raison que la soupe est mal à l'élan de l'eau, sous, dans ma soeur, il se sent qu'il nous rejoint, à côté général, il a terminé les amis, pour ma grande soeur, ça. Moi, la loi de l'argent, les mots qui étaient qu'un point du télé, vous avez dit, Karachi, mais il y a normal. Parce que quand vous allez, donc tu m'as dit, si vous avez dit, ah, voilà, il y a beaucoup d'âme. Mais ce qu'on y est, donc comment on a besoin de ça, les gens? Vous avez dit, dimension, vous sous les âmes. Amen. Karachi, Karachi. Moi, la loi, c'est quoi, les mots qui étaient qu'un point du télé, vous avez dit, on a le choix. Dans ma casse, vous pouvez dire, il y a beaucoup de petits d'accord qui étaient tout là. Il
appelé ça général, on va bien appeler général, même papa aussi connaît, puisque nous savons comment les généraux. Azoko sayo kwa kanga bidogo wa